Tolanda deuxième saison ya histoire. Tobandi bongo lisolo, la suite des événements. Awa tokebisi ndeko molingami, film oyo ebongi kaka na baye baleka 18 ans. Toboyi oyo akomona bilili oyo scandale. Yango topekisi oyo nyonso babengi mineur. Oyo nyonso akokisi 18 ans te azala mosika ya bilili oyo. Awa oza koyoka, bendana mpe kanga bilili. Soki makambo oyo etali yo te, toboyi na biso scandale. Voilà, histoire na biso ebonga mpo na baye baza na experience ya bolingo mpe babanda deja komona masolo yango, mpo tolingi te ekóma makambo ya sika na miso ya bana mike. Awa toyebi lisolo eza na couple moko ya bafiancé. Toyebi Yemi, toyebi mpe Ifi. Bayambi Oluchi, mwana mwasi oyo awuti université, aye kovanda epai ya yaya na ye. Voilà masolo tolanda toujours na IC Network. C'est reparti, deuxième partie yango oyo. Voilà, film oyo eza pour adulte, ebongi na bamikolo, ebongi na bana te. Lopango oyo toyebi bafemme libre batondi awa. Stacy alamuki mabe mokolo wana, aza na lisolo moko boye ezosala mabe na motema, ezobeta ye makasi. Aloba malamu e oyo mwasi azoluka mobali to ndenge nini, to bolingo moko ezosimba te. Awa bandeko, lisolo ekomi mabe mpo na ye. Eloko moko ezangi. Aleki ye moko na nsima ndako, ningisaka moto, azotalatala, akomi koraisonner. O raisonnement bandi, tozongi na kala, bamasta na ndako na bango. Oyebi, na miniti oko nekosote jeune yango, tosola deja Facebook, ba internet, mais na miniti oyo tokutanaki te, tolovaki ti. Yo ozolanda mibali ya Facebook, ozokanisa bobalana. E mibali bakosaka na Facebook, yo oza komikosa. E nini yango, eh? Sikoyo abiaka oya lelo te, e oya lelo, tala oseka mpe. E master aza bogare, toyokana ti. E vrai jo, nzoka na kala masolo yango ebandaka mokolo bavandaka na kati ya ndako, bafemme libre bakotisi masolo ya jeune wana: tokutanaka na Facebook, tokomanaka, tosololaka, esi tolove deja. Moko na bango asepeli, akabi lisolo na bamaster. Et voilà, bamaster mpe balobi: lelo eza lelo, olobi mpe mingi, akoya, tozela ye, mpo soki aza ne bogare te, azaka na elongi moko kaka ya gagau, tokofinga ye mabe. Allo, allo Stacy, ozokanga? Ah, allo, bon, nakoti na balabala na bino. Okoti deja balabala, ça va, okomi, hein? Bon, nakomi, mais adresse yango, numéro nazoyeba te. Yo bima libanda kasi osunga ngai. Ça va, nazala nabima kasi na présence ya bamacopine. Aza ti, aza libanda, ye aye. Tala esengo ebele, esengo ebele bandeko. Ah wow, mwana mobali moko abandaka masolo, nzoka alovaka. Oyebi kaka ti basere wana ya batendance très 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 fort. Ah bandeko, tala poids ya sere. Basere wana bamikoli babimaka na bajeune moko boye oyo bazelaka bamare basalaka bango bazalaka awa. Affaire ya bolingo ya Facebook nyonso oyo etikali be histoire. Omoni Stacy ndenge abanda masolo na ye, lelo akomi koraisonner yango. Atelemi, atali, atali, araisonner. Ah, voilà, mokolo yango ba liboso jeune homme aya koluka ye. Voilà, ntango akomi, mwana mwasi ayamba mobali ya Facebook. Ah ça, bienvenue kotako. Oh, bonjour, hein. Oh, na presente yo Ruth, cousine na nga. Ah, bonjour hein. Ça va? Awa Liliane leki na nga mwasi. Salut Liliane. Oh bandeko. Tala bango misato bayamba jeune homme. Alors, ça va. Vanda na lukela kasi na lukela eloko omela. Hein? Voilà lisolo yango wana. Voilà ye pe charisme eleka. Talaka faut ba sentir que ye pe aza jeune moko ya tendance. Eh! Oyo Yomi akoti na douche par hasard amona semeki na ye Oluchi. Eh pardon yo te na ebandi koluka nde eloko eh limbisa nga. Eh, na comprendre te ben ça va, est-ce que ça va? Oh. Azoluka azowumela. Livre magazine ayaki koluka mais kote oyo azowumela. C'est que liso esepeli. C'est qu'a retrouver biloko alukaka. Bandeko satana keba boye nde akotaka. Mpo na posa ya nzoto toyebi toyoka ba cas ya ba viol na mokili oyo ya sorte na sorte. Au lieu moto a maitriser posa ya nzoto, au lieu moto alonga nzoto mpo asala mabe te, moto abandi kotosa posa ya nzoto ti na suka. Semeki akoteli semeki. Eh tika nga tika nga oh nini yango ko osala boye mpo nini ko semeki eh. Mais semeki tika te nzoka semeki akwei mikalikali. Bandeko posa nzoto esalaka te ebandi kosala. Awa sikoyo Oluchi moto ayaki pa yaya na ye abandi komona semeki shosho akoteli ye na chambre. Masolo ebandi yaya na salon azobongisa bileyi bango bamata balia. Bebe mon cœur mais moto aza wapi ko? Mais c'est comme si na comprendre te mikolo oyo na kolia ekomi pasi. Bilei eza na mesa te chérie. Awa ozobelela keba makambo ya sika na ndako ebandi. Makambo ya sika nde yango oyo eza nde kuna na chambre ya mopaya. Sikoyo Oluchi a sentir bolingo ya semeki. Tika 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 semeki tika tika semeki na maladi na belaka. E, soki maladi bokabula kaka. Olingo oyeba, olingo omona, olingo otala kaka. Awa moins de 18 ans, voilà pourquoi tokebisaki. Yo oyo okoki te na age wana toboyi scandale. Eza likambo ya semeki moko ya ba love, ya ba bolingo. Awa ebandi boye bandeko batika satana ata akota su lobi ekomi na tango ya kolia oh cherie na bandi koluka luka yo partout na ndako awa oh oyebi yo tieli nga biloko ozoluka nga susu nazalaki na nga awa te oh na kamwe o ok vanda kasi tolia ah vanda tolia ye pa vandi. Mais bozo tala nga boye poani? Ah, mbi mikolo bo comportement no changer. Ah, lia kaka ko mama. C'est vrai nzoka moto oyo atala bizali ne malamu. Po awa atiki Satana akota, nzoto ekomema ngambo, bilengi ya nzoto ekokoma scandale. Mwana mwasi a remarquer, abandi pe koloba. Ngonga kolala, ngonga ya ba amoureux. Ah bandeko na sentir mwana mwasi oyo penza aza amoureuse na ndenge na ndenge moke te. Po aklasaka penza l'heure ya bolingo. Ah mokolo yango mobali aza te, molimo se bimi. Nzoto kutu ekomi nango e, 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 epave ya pamba. Sans reaction. Akomi insensible. Bopikiliki bwa bokundu bwa ye eza kosala te. Alors que mwasi ba entrainement dejà si ayebi ndenge babandaka yango. Ifi azosala ba devoir, azokokisa penza ba devoir. Oh bebe, cherie. Mwasi abandi oyo ayebi, mobali kuna eloko te. Oh! Nzoka nde akomokabola. Seke ba tango mosusu akenda ba kote wana. Ale nguya na makasi esili kote oyo. Ah, moteur eza na panne. Mais chérie, mabe nini nasali yo ko? Problème nini ezwi yo? Ata reaction moke eza te. Tala sikoyo, omoni te ke naza na morale ya malamu te, nalembi mpo na. Olembi mpo ya nini? Ebandi mikolo nyonso kaka soko nalobi yo mpe o o o ba raison ebele. Ozopesa nga bilenge ya nzoto te mpo ya nini? Nayebi eh, mosala ezalaki pasi lelo na mosala. Tellement que na travailler trop nakoki te koya pe kobanda mosala mosusu awa. Ok. Mais oko promettre nga que lobi tongo tongo ti ozolamuka ngai na yo rendez-vous na biso ekomi na tongo. Ok, nayoki yo, ça va. Eh, yo olobi kaka bongo ça va. Promettre nga ke lobi na tongo ebika te. Oyo aza na matoyi ya koyoka ye ayoka. Awa lisolo ebongi na baye bazobongisa mabala. Oyebi mobali akozala na ba diplomes, alobaka français malamu, asalaka pe aza respecte mais soki otie ye na kati ya libala akozala mobali mabe soki ayebi devoir ya mbetu te. Makambo mosusu babongisa yango na ba français te. Mobali ya malamu akozala malamu nde na compagnie mais na libala aza mabe. Mwasi mosusu aza malamu na eglise, kuna asalaka nionso ndenge penza lingomba esengi mais ye na ndaku aza mwasi mabe. Esengeli libala, libala etosama na ba mibeko na yango pe na ba devoirs na yango. Matoyi eza, eza ya koyoka, yokaka mbala moko. Ah! Omoni affaire yango nzoka butu mwana mobali aloba bien c'est que azosilisa energie quelque part po azotika ifi c'est que mikolo oyo satana akoti po amoni elengi kote asemeki akata apongi ya ye moko ayebi ba lere mwasi penza akotaka na bapongi ya bandoto ya kitoko wana sikoyo abimi apesa biso raison oke ya kobatama ozozunguluka pona nini? Suspense. Stop it. Stop. Malembe pardon, tika pardon, nalingi na nga te. Oyebi ka yeba kote oyo aye kokotela Oluchi. Pardon, nalingi na nga te. Wana ezalaki erreur, nabandaki nabandaki en erreur. Mokolo wana ezalaki erreur, nalingi na nga te. Kende mwasi no aza kuna. 2 semaines pamba avant libala vraiment. Obandi makambo ya boye. Nzoka baza à 2 semaines na libala. Les jeunes futurs mariés. Nzoka bilengi ya semeki nde ekangi ye mikolo oyo. Olingi kaka oyeba suka, yo ozalaka ndenge wana. Olingi kaka natika koloba mpo fongola miso. Miso efongwami sikoyo. Makambo yango yango oyo ebomi mabala ebele. Ba choix ya mabala ebebi likolo ya nini? Posa ya nzoto etindi semeki aluka semeki. Balobi plus de 18 ans kaka nde olandi bilili oyo pe otali film oyo. Toboyi scandale. Na tango wana Ifi a pongi pe kokatana kaka nayebaki. Po amesana koyoka moto pembeni asimbaka moto yango lelo pe susu disparu. Asutuki moto aza te. Tango pe akotuna mibali pe lokuta ebele omona kaka koloba ke non na banda olanda ba mpuku. Ah, atala montre boye mais moto ake wapi? Moto oyo ake wapi? Abandi koluka ye. E, oh, quantième fois vraiment. Oh, mon amour, bebe. Mais yo uti wapi boye? Hein, yoka. Nayokaki mbwa azoganga makasi. Nakomi kuna natala soki nini. Lera boye vraiment. Omoni te ke eza risque. Bebe, risque mpo na nani? Hein? Nakolinga te quand même natika mbwa ganga pamba ndenge wana. Sûrement il y a un problème. Ok, ça va. Alors, yaka na mbetu lere oyo. Po rendez-vous na biso ekoki. Non. Oyebi na minute oyo faut nakende kosokola déjà. Malili eza boye olingi osokola. Non, nasokola. Raison mosusu ebimi kaka wana. Oyo nasokola mbangu. Ah. Mama awuti ko vider energie na minutes oyo pema na pema. Asa akatani akoma oluka ba raison asokolaka. C'est comme si Ifi aza ko se retrouver sur te na libala yango. Bon libala nanu te babalani mais aza ko se retrouver te na ba mamba bolingo yango. Eloko moko ezobeba mikolo oyo. Oyebi kaka kote yango olingi kaka naloba. Voilà, moto abongamaka mpo na mosala ye wana abongami akende. Omoni ifi mwana mwasi ayebi ke bolingo po esimba eloko moko fo ezala ezangaka te. Oh chérie, bonjour, bonjour, olali bien? Butu eleki ndenge nini? Ah, butu yango mabe. Butu yango mpenza omemi nga te na 7e ciel. Eh, na vivre lola te. Rendez-vous ya tongo mpe mbala moko oboyi yango bandi okende na yo. Zela na oya na obongisa. Ah, te nga alingi sikoyo. Ya solo? Bon, d'accord, ça va. Nazobima nanu, nabombi yango mpo na soir, eh. Hein, eza appel moko ya service. Ah, ok. Kende me nakozela yo ti ozozonga. Mwana mwasi ya batu amoureuse. Soko bino mibali bolingaka basi ya ndeni? Mwasi aolela vraiment eh, oke kaka boye rendez-vous yango na tongo obeti yango nsangi. Oyo bolingo ezalaka nango eloko ya kitoko eh. Mais bato nde bakanisaka bolingo yango ata ebebi ekobonga, ata nabebisi nakobongisa. Ba erreur mosusu eboma bolingo libela. Surtout erreur ya infidelite, osangisi ba nzoto ebele po okosaka mwasi, erreur wana eboma mabala ebele. Ah! Oyebi ke bakomi mibale na kati. Deuxième histoire. Nzoka Stacy aza na leki na ye Liliane. Liliane akomobenga n'esengo na ba sourire tala. Eh pardon naza penza na credit te yango nabengaki yo lobi te boni yo? Oh merci kasi naozela credit na nga te hein. Eh bon banda olobaki opesa na yo te. Ça va kolanda te ye oyeba na ye te oh ye pe aza mosika te. Yaya na leki bakomolanda sikoyo masolo ya bato na ba telephone. Tomonana te hein? Ça va naozela yo tozala zala tomonana. Mbano! Moko azosepela dejà. Eh! Eh! Ya na ngai. Donc nzoka boza na ba rendez-vous dejà na moto yango. Boyokanaka boye na tshombo. Atimbeli ba jeux na bango. Ah bon? C'est que Ebongo ye alingi nga sikoyo yo kosala nini? Olobi alingi yo? Ah bon? Ndeni kasi oyebaki ye? Na nzela na nga ti. Hein? Ayaka po na nga, yo sima obotoli nga ye. Faute na nga te. Eh naza naza na boyebi pe mosala koleka yo. Koloba boye te Liliane. Tika ye, ayebi eloko nakosala. Eh osala nga rien. Rien, osala nga eloko te. Nini yango? Oyebi ke po na mobali yaya amonaka leki te. Oyo eza su likambo ya na leki te. Tala, oyebi bien aza leki na yo. Hum, nakosukisa ye. Eh, po na bolingo na nga, mobali oyo, tokobomana. Yaya pe alobi jamais babotola nga pa ya leki, nasambwa, nazwa zero. Ah, seke likambo ebebi awa. Kotoyo pe namoni makambo esi ebanda kobeba. Tala Oluchi akomi komona ngo sikoyo rythme akoma kutu kozela ngo. Soki kaka semeki aye kotala semeki, bolingo moko ebandi koloba. Ba sentiments moko ebandi kopela. Oh nga nakokata. Nakoloba nakokata pe na bilili. Po moto moko afongoli misu po atala atala tala. Awa nalobaki plus 18. Oyokaki te? Avant olanda film tala mbula na yo plus 18 kaka soki te kanga bilili. Oboyi kokanga bilili okozua elakeli mabe okokufa miso okokoma aveugle après film oyo. Babengi yango infidelite. Eza lisumu kobanda na Bibilia. Eza pe mabe kobanda na libala. Awa azobanda mabe ayeba esika mabe oyo ekomema ye. Po soki ba consequences ebandi kobeta ye atuna Nzambe te. Po soki mwasi aboyi ye azwa ba raison te. Posa ya nzoto emema mibali na infidelite pe basala nini baboma mabala. Yango posa ya nzoto yo maitriser yango po bika. Yo nde longa yango po sala ba scandale ya boye te. Oboyi na yo koyoka? Ah ekomela yo te. Po nazo pekisa eza na makambo oyo tozo mona ya kosala te, ya kolanda te pe ya ko copier te. Po yo oza Oluchi te po osala makambo lokola ye. Yo pe oza Yemi te po osala makambo ye azo sala awa. Oyo toboyi, toboyi nde infidelite. Toboyi yango. Toteyi yo yango te. Po olingi koloba ke non film nalandaka te, boya pe misusu. Ndeko mwasi abongami akende mosala. Mbala moko atali na mesa. Ake nanu mosala te. Eloko nini azotala? Amoni laptop. Oluchi pe na chambre avandaki na ye. Eh, oui, entrez. Voilà Ifi akoti na chambre ya Oluchi. Eh, yaya na ngai. Oh, ozongi avant lelo? Ouais, naza naza awa dejà. Bon, nayaki kaka kozwa ba documents moko eh. Eh, nayokaki pe mongongo ya mobali na yo te. Na, namoni aza na balcon, faut azala kuna. Nzoka abatami na douche kaka sima mokongo na ye. Oluchi. Nazo comprendre susu Yemi te mikolo oyo. Eh. Donc ozo comprendre te mobali na yo eh, kaka mikolo moke bobalana vraiment ozo comprendre ye te. Eh, yekola kaka koyeba ye l'heure oyo. Oluchi, ozo comprendre te. Yoka. Yemi, mikolo oyo ba reaction na ye eza mabe. Naomona eza bizarre. Kobanga te. Ça va, eh, eza nano natala. Eh, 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 Oluchi abangi douche. Eh, ya, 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 ya. Tala, faut na soigner, nabongisa toilette ya salite. Soni, kokota te, tala na, bo, na porte kutu ebebi, ekangama pamba pamba. Olobi porte ebebi? Depuis quand? Yo penza porte no ezwi problème okoloba na nga te? Nabosanaki. Oh, likambo te. Bon, nakende no likolo, na changer. En attendant, nakoya naluka pe charpentier asimba porte wana. Eza masolo mosusu, nzoka nde baobatama. Lokuta pe ebotami. Ah, omoni posa nzoto. Eboti infidelite, infidelite eboti lokuta. Bandeko lobi ekobota zemi bongo bosambwa. Ekomi ba jeux na bango semeki azobomba semeki na douche. Ha bandeko semeki ya bolingo azoyeba te na ngonga nini bolingo yango mpenza ekopema malamu. Heure nini bolingo ekozala malamu. E esi akomaki awa seka professionnel. Oh chérie, mais ozalaki wapi ko? Mais Poni ozongi ndaku avant boye? Eh, nabosanaki ba programme ba logiciel eh, na, di, na CD oyo. Mais natamboli na ndako wana auto namoni yo te. Ok, ça va, nakotaki na nzela mosusu, kobanga te. Non, nafuyaki partout, nakotaki. Oh, mobali loba verite. Akati masolo mpo lokuta elingi ekanga ye. Mbadi! A quelques jours ya libala, mobali abandi infidelite na leki ya mwasi na ye. Lokuta epayi. Babalana kaka to ba changer ba decisions? Oh, ekomela. Afandi, atelemi kaka wana mpo na koloba, mpo na koganga. Awa bakomi obundela mobali, nazobanga lobi moto moko alala na se. Mpo zuwa soki ekoteli mwana mwasi, mwasi oyo si alingi atiki te, aza prete à faire n'importe quoi. Nazobanga ekoma que non boma, boma kaka mpo moto akufa atikela nga mobali. Nani wana Stecy azo koma? Bon nayebi te soki azo koma po abongisa to po aboma to po abebisa. Awa nzoka masolo ya ba Jeddah kaka, Jenda kaka abundisi ba ndeko basi. Ye pe azui mokanda. Azo sala nini? Ah parfois azo luka azongela mobali ya kala. Oyo na ndako akoti azozunguluka boye ndenge nini? Azwi mokanda atie na kati elamba. Mokanda yango akomi nini o? Asali yango nyonso na mayele bamona te. Voilà. Ekoma na ngambo wana. Yaya atiki bolingo, leki alokoti, balobi semba bilokota nde azo regner. Jeune yango ayaki mpo na mosusu, asuki na mosusu. Eh, sangisa sangisa kaka go. Awa bake boye, batiki moto na nsima na kolela, bolingo eke na ngambo. Voilà, jeune yango se retrouver ne kote oyo. Aventure yango ba ndeko ekende pe ti na suka tomona pe eloko ya malamu. Soki kaka ye pe leki asuki na nzela seke bango mibale penza bazui ba zero. Awa yaya aleli ekoma lobi pe leki alela. Et voilà juste après masolo nini tolanda. Ah ba kote oyo Yomi na moto na ye. Ah oyebi mikolo na koso te boulot ezo beta nga makasi. C'est vrai. Oyebi yo na nga tosalaka. Ce n'est pas ça. Ebongisaka programme na yo, okomona ndenge makambo ekosimba. Ngai naza wako na ba calcul ya ba mariage. Oyebi eza facile te. Bon, donc yo oza moto ya liboso ozobala mpe ozokende compagnie. Na ndenge nini wana? Bon, ça va. Nazo raisonner ndenge ekozala. Ah, donc olingi obangisa biso sikoyo. Voilà moninga yo kike ye azobala. Pendant ce temps, mais yeba nanu. Ah, s'il te plaît, pardon. Nabimi na ngai eh, bilei na yo na mesa déjà na servir. Naketa moninga na ngai. Bon, ça va, d'accord. Oluchi apesi message abimi. Eh, moto oyo keba na ba regard. Eh, bozo tala ye na ba miso boye ndenge nini? Miso ya kolanda boye ndenge nini? Ah, ndeti ifi eh, eza ye. Keba, eza mbala suka po yaka na lopango na ngai. Eza nini yango? Bozo tala semeki na ngai boye po nini? Oh, ba regard boye ndenge nini? Bon, ça va. Oyebi ke nde natalaka ye vrai chéri. Bon, aza déjà awa occupé. Nani kasi occupé kaka nani? Oyebi ke nga mpe nga moko na remarqué lisu na yo moko ndenge ozoloba wana. Ti azokende na yo moko mpe natali vraiment. Yo moko ofandaka na ye awa otonda ye te. Omonaka ye te. Nayebi yo moto na ngai. Tala moto oyo. Aza leki ya mwasi na ngai ti bona tele mabe su ndeni. Omoni ba regard ezofunda. Bango na bango bafundani. Tala yo koyaka su na ndako na ngai te namoni ba jeunes na yo. Ah! Yango Oluchi azoboma bato boye ndenge nini? Awa pe Ifi ayambi ba masta. Eh ma copine tala robe oyo. Tala combinaison ba couleur. Oyebi mikolo oyo yango kaka baolata na ba feti. Na sepe nanga nango te. Ah? Eh, lakisa biso kasi eloko yo olingi kasi. Yo olingi ya ndenge nini? Oh, mais master, problème eza wapi? Jour yango eza ya yo ti. Lobela biso ti. Ok, ça va. Zela nalakisa bino. Ifi, problème eza wapi? Nini yango susu nini yango? Nayebi yo malamu. Oyo eza yo te. Hein? Oza pe malili boye ozoloba eloko te. C'est quoi le problème? Hein, jour na yo anniversaire penza bato bazo préparer yango boye yo ozokipe te. Lobela biso ti. Bon, ba master. Eza Yemi. Yemi asali nini? Bon, nazoyeba te naloba ndenge nini. Hein? Nayebi te soki mabe ebandi quelque part to wapi mais eh master. Kolinga te kobanga ezanga ntina ekotela yo obebisa mokolo na yo eka ya libala boye. Ah, ba master nayebi nini nazoloba. Yemi a changé mikolo oyo. Nayebi te akomi bizarre pamba te, ça ne va pas quelque part. Nayebi te soki eza na eloko moko ezobebisa. Tala, tosala eloko toyelaki awa. Kolinga te problème moko imaginaire ekotela yo kaka pamba ndenge wana. Oh, ebongo oyo tala nanu master. Voilà bazosala déjà ba collection. Bazopona robe ebongi na la mariée. Sima nzoka na ntango baolobela mabala bazobongisa bafeti, nzoka busoto ekoteli semeki. Oluchi aloba malamu, azobomba déjà masolo contre sœur na ye. Mobali na ye pe azokontrole kindumba te. Keba na infidélité oyo. Yoka ye pe kote oyo. Voilà, moto azo régner eza leki. Abotoli yaya masolo. Ba rendez-vous pamba pamba kobima pamba pamba. Voilà. Baye kotika ye. Ka ndenge azongaka boye jour mosusu, ha. Toyeba te ndenge koyindela ye. Awa pe bazobongisa mabala, mais mwasi Ifi aza komituna, azo comprendre te makambo yango ebongwami kaka boye. Mobali na butu azwi ba raison, oh mosala mikolo oyo charge ya mosala donc ezolanda nga ti na mbeto. Alors que ndeko ondimi kolinga mwasi. Boni ozoloba susu charge ya mosala elando na mbetu seke yo nde oyebi te. Boya na yo mabala soki olingi osala mosala na yo. Hey, oyebi ke message ekomi obetama? Oyebi ke moto akomi toyebi aza nde mosika te. Apesa code batimbeli ba, ba sikoyo. Soki asali appel e revese abeta message code eleki. Moto abandi kozunguluka azwi code abendani. Omoni sikoyo lisumu ndenge elandaka susu lisumu mosusu. Akomi kobatama nzoka nde Oluchi alali te seke bapekisaka moto alingi akende. Oyo sakeyi bandeko bapekisake susu te. Eza nini yango boye ko ah e ngai te ye nabengi yo kasi yaka oh boni boye ko so oh nini yango si yo boni boye ko eh obetiki naza na yano kuna naza na mbeti ozo ozobeta nga message nalingi nabala kala mingi te ebongo olingi obala esali nga nini eh yo te moto otumbola ye nga oyebaki olingi obala ebongo otumboli nga mpo ani nga sikoyo nalingi na ngai yo tala pardon boye te pardon calme ba entraînement hein ya na oyo bandi ko suspecter déjà ngai nayebi na nga te nini ozoloba wana bon ça va totika kasi makambo yango to e totika mpo nini ko oyebi ke ekomi oluti ayoki elengi akomi olandela yango ye sikoyo akomi okangamela semeki bon natuna nanu semeki ya mabe eza nani eza ye to eza ye awa pe Ifi aza na raison mikolo oyo bizaleli ebongwani mobali akomi kokosa makasi ekomi na butu abungi mbetu pe aza te oh quel malheur mwasi amituni na sa motema ekomi kaka butu nionso Yemi abimaka abungaka kaka seke akoti culte noir seke akomi occultiste akomi illuminati azosala ceremonie ya butu. Ekomi pamba pamba ce que ça ne va pas. Aye kote oyo justement abandi pa ya se pa ya leki na ye aye ah nzambe o akomi ko depanner ba split bon d'accord nayebi oyo nasali dejà ekosimba mais lobi eh, boni chérie olali te poani nalamuki na mbeto namoni oza te oza wapi eh, awa Oluchi mutu a azo se plaindre pona split yango naye kotala oh c'est vrai oh nayebaki te nzoka yo ozalaka pe mutu a o reparaka ba split non c'est pas le problème otuna nga sikoyo tozonga s'il te plaît ah lokuta ye lokuta pamba pamba eh. Akosi mwasi po asala lisumu na leki ya mwasi. Nzoka Oluchi ye moko penza sikoyo akomi olandela yango, akomi oyoka yango bien. Asimbi motema alobi.